Mbote na tata, mbote na mama. Mbote na elenge, mwasi mobali oyo, ozwami na mokili mobimba. Tika ete nzambe, apambola yo, apambola pengai. Emisyon ndinga mbote en, oyo azali koloba. Ezali ndeko na bino, leki na bino. Papi mafuzi na France na Paris. Ndeko na ngai yo oyo, ozwami na Afrique, na Amerika, na Asie. Pena Europe, tika nzambe apambola yo, apambola pengai na tongo ya lelo oyo. Nzambe alokalize yo, apesa yo solution na ba problemi nyoso oyo za kutungisa bomo ina yo, pe oyo ezali kutungisa bomo ina ngai. Papa mama mingi bakufi bazwita ngote, basusu si bakundi bango, toleki bango na nini ndeko na ngai. Kosala lofundu te, tokumisa nzambe oyo, masanzoli, mkembo ezonga epai na ye. Ndeko na ngai, soki ngai na yo tozali na bomoi, ezali kaka ngolu na nzambe, ezali na makasi na biso te. Maloba na nzambe oyo tokokabola ngai na bino na tongo ya lelo oyo papa mama, ezali na mokanda ya Ezekiel 1, Ezekiel 37, tokobanda na 1 verset na 10. Nayebi ete ndeko na ngai, oyebi yango malamu koleka ngai, oyo te ba pasteur esi bateya biso ndeko na ngai. Kasi ngai na yekaka ko rappele yo maloba oyo, oyo te na fortifie yo, pe na pe susu courage ndeko na ngai. Loboko na Yawe ezalaki likolo ya profete Ezekiel ndeko na ngai, bongo Yawe abimisaki ye na nzela ya molimo, pe amemaki ye kino na katikati ya lubwa kumoko etonda mikuwa. Ndeko na ngai, inzambe atambusaki profeti Ezekiel na bangambu nyoso kati na mikuwa yango. Ye amona kiete ezalaki ebele penza, pe ekauka kati na lubwa kuyango. Atuna kiye mwana na moto, mikuwa oyo ekokili susu kuzala na bomoi. Ndeko na ngai, profete Ezekiel azongisaki, o nkolo, nkolo Yawe, yo kaka nde oyebi. Ndeko na ngai, tala kaka mikuwa oyo esi ekauka, batu basi bakufa, esali ba ane na ba ane. Nzambe azotu na profete Ezekiel, mwana na moto, mikuwa oyo ekokili susu kuzala na bomoi. Ye azongisaki, o nkolo Yawe, yo kaka nde oyebi. Bongo ndeko na ngai alobaki na ye, sakola epai ya mikuwa oyo, pe yebisa yango, e bino mikuwa ekauka, oyoka liloba na Yawe. Tala liloba oyo nkolo Yawe alobi, na kutia pe makati na bino, pe bokozwa lisusu bomoi. Kutia bino misisa, pe misuni. Na kolati sabino poso ya nzoto, pe na kutia pe makati na bino boye, bokozwa lisusu bomoi. Bongo bokoye ba solo ete, ye azali Yawe. Ndeko na ngai, boye asakola ki ndenge kaka, atinda ki ye. Bongo wana, azalaki nanu kusakola ndeko na ngai, makelele moko ya makasi eyokanaki, pe mbala moko mikuwa yango ekomaki koningana, pe kosangana moko na moko na misu na mususu ndeko na ngai. Wana azalaki kotala, amonaki misisa pe misuni kobima na mikuwa yango, pe poso ya nzoto kozipa yango, kasi ezalaki na pe mate ndeko na ngai. Ndeko na ngai, maloba na nzambe ezali ya solo. Yawe alobaki na ye, mwana na moto, sakola epai ya pema, sakola pe loba na pema. Tala liloba oyo nkolo Yawe alobi, o pema, yaka sika nyoso mupepe ebimelaka, pe kota kati na banzoto oyo, oyete ezwa lisusu bomoi. Ye asakula ki ndenge kaka atindaki ye. Bongo pema
kota ki kati na yango to azwa ki lisusu omoyi batele makipe basala ki mapinga moko ya munene ndeko na ngai oyo ezali impossible na batu na nzambe ezali possible papa mama nga na yebi esika yo ozali te na mokili oyo na yeli yo maloba ya nzambe na yebi ete maloba oyo papa mama yo oyebi yango yo oyo oza na Afrique na Amérique na Asie na Océanie na Europe ndeko na ngai soki otie elike na maloba na nzambe ngai na yo tokozala bato na esengo tala makambo oyo ekomelaki prophète Ezekiel ndeko na ngai yo moko oyoki loboko na Yahwe ezalaki likolo na ye ndeko na ngai ngolu ezalaki likolo ya prophète Ezekiel ndeko na ngai nzambe abimisaki ye na nzela ya molimo pe amemaki ye kino kati ya lubwaku moko ndeko na ngai ya munene etonda mikuwa yo moko tala bato osi bakufa ndeko na ngai kasi ndeko na ngai atambwisaki ye na bangambo nyonso kati na mikuwa yango ndeko na ngai na kati ya lubwaku wana ye amonaki ete mikuwa yango mpenza ezalaki ebele na kati ya lubwaku me tala ndenge nzambe atalaka kondima ya moto nzambe atunaki ye mwana na moto mikuwa oyo ekoki lisusu kozala na bomoi ye azongisaki o nkolo Yawe yo kaka nde moto oyebi ndeko na ngai na ntongo ya lelo oyo nzambe aye kotuna yo na baprobleme na yo yo moto oza koluka mabota misala ozoluka mosala ozoluka voyage bato balobi ete yo osi okauki nzambe azotuna yo ndeko na ngai eske mwana na moto mikuwa oyo ekoki lisusu kozonga na bomoi ndeko na ngai nzambe aye kotuna yo na ntongo ya lelo oyo eske ozali na kondima ke baprobleme na yo ekozwa solution papa mama kokweyisa kondima na yo te oyo esalamaki na prophète Ezekiel na ntongo ya lelo oyo nzambe akosala yango na bomoi na yo quelque soit les problèmes nini eza kotungisa bomoi na yo famille na yo bato bazali kobela nayebi te nani oyo azali na maladi balobi na yo ke esili akobika lisusu te nzambe aye kotuna yo na ntongo ya lelo oyo mwana na nzambe eske mikuwa oyo ekoki lisusu kozala na bomoi ndeko na ngai azala na elikya nzambe akosala baprobleme nyonso oyo ezali kotungisa na bomoi na yo ndeko na ngai ezotungisa bomoi na yo solution ezali ndeko na ngai prophète Ezekiel asakolaki epai ya mikuwa oyo mpe ndeko na ngai mikuwa oyo ebotaki nzoto metango asakolaki ndenge wana ezalaki nano na pema te mpe nzambe alobaki na ye susu lisusu ndeko na ngai asakola mpo ete pema ekota tala kaka mikuwa oyo ebotaki misisa ebotaki mpe nzoto ndeko na ngai na suka na yango mpe ezwaki pema ndeko na ngai ezali ndenge moko nazoloba nao na probleme nini ozotungisa bomoi na yo zala na elikya na nzambe kotya elikya na moto te moto akodekouraje yoke a esili mikuwa oyo ekauka ekozonga susu na bomoi te ndeko na ngai baprobleme nyonso oyo oza nango na bomoi na yo moto akopesa solution ezali yesu masiya nzambe azokotuna yo eske baprobleme na yo oyo oza na elikya ezozwa solution oza na elikya ekokoma susu na bomoi ndeko na ngai zala na elikya papa mama yo lobaka yo oyo ozoluka ozoluka viza loba na viza nalingi namona yo na passeport na ngai yo oyo ozali koluka mwana loba na mwana nalingi namona yo na kati ya libumu na ngai ndeko na ngai nayebi probleme te oza koluka yo oza koluka libala loba libala nalingi komona yo epai na ngai kaka kasika sikoyo ndeko na ngai nani oyo achieli yo bariere aza kolobaki ekozala impossible epai ya nzambe impossible ezali te oyo moto azali komona ezali impossible ndeko na ngai epai ya nzambe ezali possible avec dieu nous ferons des exploits epui ye akoekrase baennemi na biso ndeko na ngai azala na elikya oyo esalamaki epai ya prophète Ezekiel ekosalama epai na yo lelo oyo mpe epai na ngai yeba yango ke loboko na nzambe eza likolo na biso ngolu eza kotambola na biso ndeko na ngai mpe nzambe akotambwisa biso na nzela ya molimo tokomona makambo oyo tomona te ndeko na ngai
pena kondima na biso eko bikisa biso papa mama ata bazali ko nyokola yonde konanga ko banga te solution ezali ata bazali ko finga yonde konanga solution ezali zala na courage ala na elikia kokoisa kondima na yote Yesu Masia apambola yo apambola pengai na maye oto yoki Emission Dingambo T1 ezalaki ya bino ndeko papi mavuzi na France na Paris soki nzamba kolinga ngai na bino tukukuta na susu na ba emission mususu ndeko na ngai chama loba oyo na pratique okomona nkembo na yawe tika nzamba pambola bino bye bye.